Cherchons le fruit de l'esprit bien-aimé. Il se trouve dans Galates 5. Si tu veux le connaître, La joie. Shalom, shalom, topesi mbote. Topesi mbote, shalom, partout aux zoami. Nzambe na biso azwa lokumu, nzambe asali biso ngolu po tokutana so mokona lelo. Tokutani bobele na ngolu ya nzambe na biso na bomo. Shalom papa. Shalom ya mosala nzambe, mama diakonese Vanessa Sita. Oui, tozali kotika mama maboko na nzambe. Amen, amen. Wana nzambe asunga biso na mission oyo. Na matin oyo apesi biso tokabula na bandeko bozali kolanda biso tobondeli. Nzambe malamu nzambe na ngoya na kombo na Yesu Kristo de Nazareth. Tu es na présence no papa makoki oyo pesi biso to na présence no na lusunya molimo santo. Yango na nkolo biso tozali simple instrument. Tozali na posa molimo santo. Oza kati na biso akamba biso. Présence na ezala kati na biso jusqu'à la fin. Utiliser minoko na biso, maye na biso, boye na biso. Saint-Esprit totiki besika okamba biso na plateau oyo okamba biso na mission oyo ya neuf d'esprit pe molimo santo toali kosenga okota na kati ya bandeko na biso bakolanda biso oyo maloba oyo kotia kati na biso za place na baami na bango esala misala tobengani ngwa nyonso na satana ablokaka maloba no mpona bato bapambolama nango te toali korepusa korefuaka na bisika bikauka na kombo na Yesu Kristo de Nazareth. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Amen. Azwalukumu ya bongina machanzo. Abongina machanzo ya bongina lukumu papa. Soki nzambe te mosusu azate. Nani lisusu? Nani lisusu? Nzambe kaka mutu asali biso ngolu. Kaka ye kaka. Tokutana susu na pema oyo tozana na sandu tozana ka enda pesi biso. Babona ne bandeko nyonso to partout ozwami. Amen, amen, amen. Nzambe apambola mpenza moneta. Babona ne. Émission ya lelo papa to mate ya lelo. Tozongi na toteyaka temi moko papa toteyaki ozoyeba. Les fiancés. Les fiancés, les fiançailles. Les fiançailles. Ok, toteyaki temi wana bandeko bapambolamaki na yango me batunaki biso bituna papa. Bolimbisa ezwi mwa ntango oui. Mpona to répondre vraiment ezwi biso mwa ntango mpenza yango wana. Mais problème eza te lelo nzambe asali biso ngolo mpona to répondre mituna wana. Motuna sikoyo oyo tokorépondre liboso motuna eza nani moto apreparaka libala kifiancé peut komana libala kifiancé peut komana libala nani moto apreparaka mwasi mobali nani moto apreparaka sikoyo papa totikeli nano maloba o répondre biso nyonso tuna bandeko nyonso tu o bazolanda biso topesi mbote epai ya papa Maludi oui papa Maludi papa Maludi merci papa Maludi ludi pambola papa Simon papa Simon abakisa ebele mituna yango oyo oyo tokotuna eza motuna moko ya malamu oyo ekosunga bandeko ebele nani moto apreparaka libala. Merci papa totikeli yo maloba. Oui mama diakonese Vanessa Sita. Eza mutuna moko ya bien. Pona na mokili tozali ko vivre. Bato bakomisa libala sens unique. Mais sens contraire. Ba monsieur sokomona moi si ndazo préparer libala pona bana mobali. Mobali aza en Afrique. Mobali aza en Amérique. Mbala songa za na Asie Océanie on a Canada Brésil bakutane ka na Facebook na mwasi to na mobali tamsu mwasi mtalingaki mobali na internet na Facebook na mwana sa media okomona sikoyo asodito na sepe na yo na tai na yo lolenge na yo ngai moko naza na ndako sikoyo yako moko préparer sikoyo libala ayamba mobali po yemo asepe na mobali yango mobali pe mona pe akomona asepeli mwasi aprepare libala ngo mona ya prepare nda problème surtout abengisi mobali ndaki fanda na ndako wana donc il a dit que mwasi mtalingaki mobali nda prepare libala wana mais libala ezaka na sécurité te ezaka na fondement te ezaka na fondation malamu te po mokoloka mwasi wana komona berere et pas mbali ko imde prepare libala ngo
eza facile mpona bengana ye eza facile mpona bwaka biloko ezomona ezosama mingi omona mobali mutu aprepare libala na ye mwasi mwasi mutu abengisi apati ya afrique mwasi abengisi mobali apati ya afrique abengisi eta mosusu na Centrafrique bien na Gabon bien na Mali ye mwasi azalaka na Europe asepeli mobali wana na nzela internet ya Facebook bakangani mwasi aprepare libala mobali aye ayovanda na nsima mwasi ntango soki mobali azalaki na document moko avanda na mboka ngo te mais mwasi azalaki na document na nzela mwasi azwi document oyo libala wana soki ozongi na mokanda na nzambe ezalaka malamu te po fondation eza te papa eske nzambe akosala ngolu te bakutanela na ndenge wana po nzambe asalaka na ndenge na ye akutanisaka bato oui ngolu ekoki kozala bakutani wana mais likambo wana fe banda pa mobali pa mwasi te po banda na jardin d'Eden banda ntango akala mobali mutu abalaka mwasi te mais sikoyo eloko tokomona contraire mwasi aprepare libala bani mobali abengisi avandisi na ndako na ye akomi kogere donc ata mobali aza na freke mwasi na poto mais mobali akoza na freke alingi mwasi oyo aza na poto ekosalama nango mobali faninga mwasi kote nyonso molimo na nzambe akotaliseki no mwasi nga na bongiselo aza na Amérique aza na Asie wana esalamaka nango mais fe uta pa mobali pa mwasi te mais soki tokomona contraire na ntango na biso mutu azoprepare libala mwasi abengisi mobali tozomona ngo mabala ndenge ezala na fondement te ezala na fondation te mwa likambo moke kaka ngam nabengisaki yo ngam nafutilaki yo tike ngam napreparaki libala na yo mwana bamusipaki mwasi mpe aprepare libala ke mpe na afrike ake bala mobali base mpe mariage me mutu abimisi mba mobali te mwasi eza contraire non eza contraire tozo bakoprepare nani apreparaka libala mwasi to mobali mutu nde tunamaki yango wana yango tozopesa na bandekisa oyo tozomona na monde actuel esalimelaka bongo te yango wana so tozongi na biblia tokotala mutu moko oyo akomaki pre akobala comprendre mais mwasi te mutu apreparaki libala na mais ye moko apreparaki libala na totanga mwa moke passage biblique na mokanda ya Genèse ya chapitre 29 tokotanga eza molai mais biso otanga kaka na 15 à 18 po eza molai bandeko bozolanda biso botanga na ndako à partir ya Genèse chapitre 29 partir à 16 tina 30 mais eza molai mais biso tozwa kaka 3 versets tokotanga 15 à 18 mais le reste botanga na bandako à 16 à 30 donc Genèse 29 obanda na 16 tina 30 mais biso awana tokotanga na 15 à 18 natangi na kombo Yesu Kristo na 15 na 18 babike Jacob akei kobala Jacob abali kulutu na leki donc ezalaki les deux mariages ya kulutu na leki mais pourquoi comment mais toza na kati ya muzinga ya deux mariages te mais tobaka lika mariage Jacob a préparé mariage na ketangi là-bas alobi na Yakobo ata ozali ndeko na ngai kosalela ngai mosala ya ofele te yebisa ngai olingi nafutaka yo boni laba azalaki na bana mibale ya basi oyo bazalaki na ndako na ye oyo ya kulutu kombo ezalaki Leya pe oyo ya leki kombo ezalaki Rachel Leya azalaki na miso ya soni nzokande oyo mosusu bakanisi 5 heures nzokande Rachel azalaki kitoko penza na elongi Yakobo alingaka Rachel bongo alobi na Laban nakosalela yo mosala mbula sambo pona bala Rachel mwana na yo oyo ngai nasepeli na ye mwana oyo asuka Laban alobi nakosepela kutu kopesa ye epai na yo po mwana na ngai akende pa mutu mosusu te lokolo okongami okomi mpe na kobala nakosepela yo bala ye oli akende epai mutu mosusu te napesa ye na mobali mosusu fanda awa epai na ngai fanda awa epai na ngai sala mosala komi ntango ekokoka okobala ye amen amen tosiki wana na 18
a ozomona ke muta préparaki mpona bala tozoka na mokuse préparation ya mariage mutuna tuna maki na ki fiançailles ekendaka ntina mariage suka na nzela te ki vrai fiançailles oyo nzambe asangisi mwasi oyo nzambe asangisi na mwana mobali jeune fille toujours jeune garçon oyo nzambe asangisi mpe bakende na niveau libala abandanaki fiançailles alors que fiançailles véritable fiançailles oyo nzambe atie loboko na ye oyo ezokamba ngo ye molimo santo oyo seigneur jésus aza na centre ekendaka ntina libala esukaka na libala esukaka na nzela te esukaka na nzela te ekendaka na libala mpo nzambe moto asangisi bato wana bayebana un jour babalana bakoma mwasi na balokoma motu moko yango wana awa tomoni ke jacob azalaki na ndako ya ndeko na tokota histoire ya mozindo ya jacob te mpo eza molai tozoka kote libala akendeki na ndako ya ndeko laba azalaki noko na ye azalaki ndeko ya mama na ye azalaki noko na ye mais amoni ke no akomi mpona kobala akomaki na age maturité asidentifier mama asidentifier etanke mwana mobali ayebaki identité na ye naza na makasi ya kosala naza na makoki ya kobokola mwasi asidentifier ayebaki identité na aza nani aza mwa mobali epampamba te mwa mobali lokola soki nonono ovoye nonono soki nazunga eza wana koka te ye asidentifier amoniki akoka na koka sikoyo fona bala ale sikoyo abwaki misu amoni bana mibale ya basi ya ndeko na ye noko na ye toko bakozini na ye sikoyo asepeli na Rachel amoni ya Rachel ezalaki malamu mpo na ye leki oyo asuka sikoyo na leki Rachel abino abinga namoni nabala mwana na yo nakomi na ntango ya kobala musangageaki Rachel Leya tozoba Rachel tozoba Jacob akende kobala Rachel bazalaki mibale ya azalaki Leya nasepelaki na Rachel leki nasepelaki na Rachel leki sikoyo ntango amoniki non naza mwana mobali fo nasala mpo nazwa mbongo nabala Leya ase présente pa ya papa na Rachel ase présente pa papa na Rachel etanke mobali malgré azalaki ndeko na ye mais na ntango wana mabale bana kobala manango mpe na ntango na biso akoko na biso bakala bana kobala sepe mabala wani bana kosala manango mais na ntango na biso soki esangani te kobota te soki elingami te kobota malamu te ndenge babandaki kongo kasavo sakazeneka kasi guta ntango mpe ezalaki ndenge wana banda na bango bandeki bande bakobala na bango problème ezalaki gravité yongwana omoni tozoba neti likambo ya Abraham ntango omonaki na koma mobangi mwana na Isaac fabala abalisaki na kati ya famille na kati ya famille mwaseke na bala ya Rebeka azalaki na kati ya famille ozomona sikoyo tokoma moyeso mabote ekoma nango ebele kiletonda yango tozoba sikoyo awa sikoyo moto banda koprépare libala ezalaki nani oyo ezalaki Jacob ezalaki Rachel te Rachel afandaki na ye mais Jacob ko alingaki Rachel ye nda préparaki libala mpona bala Rachel ase présente pa papa na ya Rachel abino ngaza na posa na bala mwana bino le premier te fanda sala asala 7 ans azoki ofele te mais Rachel afandi na ye il faut ça la pose à moi donc soko sala donc Rachel avandi na ye mais moto asala mbongo asala mosala mpona azwa maya kobala Rachel ezalaki Jacob donc Jacob asengage abandi kosala mpona azwa makoki ya kobala Rachel donc eza ndenge wana yango wana motuna oyo ndeko atuni ndeko maludi ndeko Simon kola pambo na yo donc bato ebele bakobénéficie na motuna oyo donc motuna elakisi ke na vie mwana mobali nyonso tu ntango oza na fiançaille ki fiançaille ekendaka na libala ntango sikoyo okomi na point ya kobala okokisi bacondition ki fiançaille sikoyo bozoprépare mariage moto apréparaka mariage mobali en tout cas ya liboso fo omiyeba oza nani fo oyeba identité na yo naza mpe mobali nakoka ya kobala mwana bato ya koka ya kosupporte ye conduite ne fois ezala malamu avec bafamille envers mwana mwasi yibali fo déménager vrai mobali ya déménageaka faut luka esika no so ozali mpe baboti ntango ozalaki fiancé faut quitter faut déménager
olongo chez parents olongo papa parents na yo oke koluka pas yo ko vendre nos charge moi c'est moi ce que ezalaka bino nyonso to bobota ma 10 wana bali mwasi mutu na chambre ne kaka non wana ezalaka malamu te mais véritable homme oyo ayebi identité na kimwana mobali oyo kimwana mobali il faut quitter tant que comme il a fiancé oyo de mukumba na un jour comme moi sur na libala boko vanda ndako moko mutu moko mais faut azala l'aise faut quitter pas ma parents au sala kandini faut comme musala oluki musala tant oluki musala aussi faut luke sika na yo malgré na temps na biso oyo batebele mona azaka na panga tata mais azaka malamu te na panga maman so akena lupango ya sika moi ça vendre dans lupango non normal eza penza dignité eza respecté mais so ya kokabola bakabeli bino kokabela nde mosusu bapesi bino kado eza likambo te po eloko bakabeli no ekomi ya bino wana eza likambo mosusu mais ata ozoba ke mobali fo eba identité na yo naza mobali mutu azwaka responsabilité mwana mwasi ya bato mwana mwasi azalaki mpa na bango andakolia bien andakolia te bien baokipe bien yo mpe pa autant kozwa il faut kipe bien aza mutu aza na babesoin yango seka ntango ozali koprépare boza na fiancé fo yeba fo ozwa mosala fo ozwa ndako ya yo moko fo ozala esika moko obandi koprépare mariage kaka na mbongo te non bongo soko préparé kaka na mbongo non tiki naluka mbongo nasala bacople nazwa mbongo nabala mwana mwasi après soko bali okotia ye wapi non, au revoir. Donc, la vie non mobimba. Oui. Pour moi, ça vie. Moi, ça vie au psycho. Il faut ça la police à moi si. Faut ça là. Mais si moi, ça pour ça là, mais. Et ça, il y a des fois, ça charge du pensa à m'occuper. Soit qu'on prépare, on a papa pour notre tous on a 4 mingi à motuna. C'est quoi, qu'on prépare pour la biso pour bagage bien mindele, ça, des colons sous les ali. Donc, c'est quoi, mariage, il y a nano, il y a africain. To ya batamangala bakongo banini nyonso to tosangisika bekolo nyonso to na kati wana sikoyo toti ko angola ko donc to bakote kuna telo mariage na biso ndenge kendela siko ko préparer no lobi mobala préparer mbongo pona bala coutumier mariage coutumier pa bala mwasi ndenge to mona bapesa biloko bapesa mbongo mobala préparer ndenge kona po ya ko bala ka coutumier pour préparation ya mariage eza na ba mariage mibale auto ya leta ka bosali fête te c'est le côté mais oui eza ka préparation kaka nyonso to wana ba mariage wana to zana wa leta to zana o ya église to zana o ya famille siko mobali muto a préparaka mobali siko totali ana la dio ko to uti e ya mobali mtalingaka mwasi na ye alinga liboso mwasi pardon oui abandilaka mwasi alinga bala asengi panza menzama lubi alakisi pe nzaba ibi ndenge nyakuta ni sakana bato alakisi mwasi ye wana ale mbala moko penti nandinga ko apesi mukanda après na ko préparer pour la libala siko mubali ako préparer ka poba mariage za o de la lubi misato siko yo préparation ya kutimia zwa mbongo aya ko bala mwasi na ye to ya mariage susu mususu ya na ndeto to kenete église na remède. Na lobi bien maman. Tant qu'il fiançailles. Toujours on sur côté fiançailles, il faut toujours qu'il fiançailles toujours on aussi. Oui. Toujours on a préparation. Tu vois na leki kaka. Et toi banana préparaka mariage. Mutuna batuna ki amonto na mutuna na. Ngala lobi ke muta préparaka mariage mobali. Toujours exemple ya Jacob. Jacob tant azui ba comment de fiancé na ya wana lobi papa kutimia nazoya. Ba comment déjà fiancé na Rachel. Elle se présente par papa la Rachel, papa Rachel dit maintenant ça là. À ça là qui donc on s'est préparé pendant ce ma coquille à Kobala Rachel a comme moi sinaï. Donc elle bosso. Mais Rachel azalaki avant de nekimia azota la mobali azo préparer mobali mtobala. Il était mobali mobala. You want to pass exemple donc tu prépares mariage ezali mobali nazoya maman. Ni tout na sana comprendre nazoya. Alors préparation au biso to lobi na tango na biso wana na tango kala na tango na biso papa moi ça prend kaka tala mbali wana tango wana te na tango na biso sikoyo tango qui fait ses salami mobala se présenter et pas parent na premier zate siko muta o préparer pona bala moi c'est ali mobali ko préparer ni au banda vrai mobali pas identité na ye akolinga te aluka na mbonga bala moi sima aluka ndako teza bien te ya liboso préparer musala zala na musala bien ya mi bale
tant que ça musala ko zo mbongo na musala tant que préparer mariage no malembe qui fiancé c'est salami si vous préparer mariage faut luka musala bana ko tilo mbongo chaque fin du mois après musala faut luka esika na yo ezanda ko futila en attendant des albums ngamo mais faut aller esika na yo faut quitter pas baboti yoka tomo quitter pas baboti maman pour quitter baboti ko moni que non soki moment oyo koki ndenge na zede na musala nanga na zede na ndako nanga ya si soki lelo na koki mbongo na kebale comme vous êtes siko bandu luka mbongo ba la mwasi ni osali ba préparation oluki siko mbongo pour ça vous êtes musala ozula mbongo oluki mbongo soko moni que ndenge comme ba liste nde ba sengela ki oli ele bosaka faut pour mariage coutumier liboso ndenge liste nde ba sengela ki biloko obimisi mbongo na yo tant obimisi mbongo moni que na koki na mbongo yo pona ko bala mwasi na ngai pona ko bala mariage coutumier na bala miso ba famille officiellement comme mwasi na ngai mais faut ça na mbongo faut salaka ata ko solliciter ba famille na yo mais yo moko mubali faut ça na mo quantité mbongo bébé ba famille ba ko sunga yo na oyo ba kokana mais yo moko tout d'abord faut ça les zaka mutu moko te ba les zaka mutu monde ndenge biso ba africain to sunga na kana biso to sunga na kana biso mais yo tout mais ça misu baza bali libala ye moko ta to tiki tileta enero te oui bazali yango na libala siko mobali faut se préparer aux ana musala aux ana ndaku oluki siko mbongo kako bala moi sino officiellement sikoyo na sasa nini to siko to lobike na parce que tunanga mituna misala na pesa réponse ya wapi tunanga mituna donc bala faut préparer mariage coutumier mariage église mariage ya l'état mobali wana faut préparer pour moi si il y a dans mon panzi aux anon panzi mais mobali faut préparer bon moi ça va ndaka kinya yo kana zoko ya mobali faut préparer et tant que comme il a fiancé là moi ça na makanisi moi ça na makanisi mobali akosenga le côté mobali akotumisa te mobali yo kana zo moi ça na makanisi ki bazo bala ye na mobali akosenga te mobali akoto mais ye moko na conscience là non fona sunga moi muke na zana ngape so moi sanga salaka so ka teka ka non ba parent peut-être on se ba ko ibana bangote non fona sunga mobali na ngai tant mususu moi manque me ko zala akoko sunga mobali za problème te mais ça te yinda pesi mobali mbongo libala akoko sunga na comprendre poto zana kata mutuna sozo ke mulai donc mutuna moye zala mingi ezate po tana biso ezosila soki na comprendre eza mobali muto a préparer pas ke ndoko bala mwasi eza mibali mususu bavanda banazwa fiancé avandra ye ayebi te ke baluka ka ba préparer mususu mwasi azana Afrique mususu mwasi azana na Europe azozela kaka mwasi azwa mbongo nyonso to pona mabala mususu ndoko lobiki ezosuka na nzela to ezokozala na makambo ebele ezoyebana te nani mutu abala mobali esikani penza eza te mpona nini eza mbongo mobali mutu pardon mwasi mutu alinga mobali mwasi pe mutu azwa mbongo na ye apesi pa mobali po mobali akende kobala mwasi po akende opesa mbongo libala na kutimie wana na kutimie donc esika mobali ako prepare ye moko po akende kobala mwasi na mutokine moko lokola na moni awa mobali mususu asalaki na mutokine moko mpona azwa mwasi na mutokine moko sikoyo mobali fala asala na mutokine moko azwa mbongo po akende kobala mwasi eza sikoyo mwasi nde famimisa mbongo na mutokine moko apesi mobali po mobali abala ye mpona nini asepeli na libala ngo alingi kaka babala na nzoka eza mabe eza eya bien te wana yango tomona ba conséquences mususu eza ba conséquences nango ezali donc na côté kuna bien te meto landi côté mususu papa ela badali mususu ezali ya église ba fête ya munene ndiko tomona ka salle église ba pambo na bango bena salle wana ata famille ezalaka mpe de côté papa ezalaka mpe de côté famille ezalaka na part nango esalaka famille mobali ezalaka na part nango famille mwasi mpe ezalaka na part nango donc mobali ezalaka na part ne mwasi ezalaka na part ne mpo eza feti ya bango mibale yango te papa mama moni wana ozobake wana feti wana za mariage eza feti ya mariage te na comprendre yango esika tolingaki tokabula esika wana papa feti c'est eloko mosusu amen mariage moni véritable mariage eza mariage coutumier ok oyo baboti basali ba liste na bango biso tolingi mpona honore mwana biso liste yango siko mobali fa préparer fa salaka fa zala mbongo fa zala esika na ye po ntango
ma wana ezaka na fete comme okokende okosala na fete te bokeka na église bapamboli bino pesi makasi mama mobala yebani yo moko moto bala mwasi il faut bimisa ngo esika na osali na motoki na yo mabala tobenga mariage coutumier yango na vrai mariage baprépa oyo fete wana sokoeza mobali mutu nyonso akosangisa akotya tosunga ndeko na biso tosepela tolia tomela bato to bakosangisa kote mwasi kote mobala wana mariage yango bafete mais vrai mariage oyo mariage coutumier yango wana oyo basenga non maman asengi 5 pièces spare wax tata mo asengi 10 donc bloc wana sikoyo yango soko mobali siko asalaka molende asalaka molende o basengi mobali basengi mbongo libala fa pesa 5000 euros nyonso wana sikoyo yango wana sikoyo mobali asalaka mais les capete yango libali musu bazokoka kobala mais tozana toli wana te mutuna tozana ngo nane préparer la mariage oui papa kuno répondre bien mais mutuna musu eza ba frère mususu balobi nanga babi mama soki tozokoka kobala te eza ba facture ezozala mingi cher neti basengi 5 pièces déjà ebele ba facture ezozala cher peut-être cher yango tozokoka kobala te siko pona mobali muta préparer ka mariage siko bali wana oyo bazozela bango nde ba préparer mariage po babala basala na mutoki na bango po bazwa mbongo babala bazoluka mbongo basala musala bien ezate mbongo nanu bazwi te yango bamiso bazokokisi ba 40 baza déjà pa basaka pa baboti bazokoka kozwa mbongo te po babala sikosoka moni chance mwasi ya ndenge wana bimi na ye oyo aza na mbongo na ye alingi ne pe mobali apesi ye pe mbongo zwa ya kobala ngai tobala na biso chance ya ndenge wana vraiment est-ce que mbala kotikama mobali wana ya chance te mpona nini eza chance te po sikoyo moni tozoba likambo libala libala eza vie mutu mwana mwasi asali wana asali yango mpona aflate yo aflate yo oflate nini eza bien mpona bango mibale te aflate yo otango yo oza na mbongo te ye mbe aza na mbongo abimisi mbongo ye sikoyo mutu abali yo bali ye te mpo mbongo wana euti na poche na yo mobali te euti na poche ya yo mwasi ata aflate no likambo te eza kaka yo eza nganga na no eza lokuta na motema na eza tema no donc un jour liloba ngam na balaka yo yo eza na mbongo un jour obima kaka olinga te eza pe na fondation malamu te libala ndenge wana po bandeli mbali tabalaka mwasi akobala mobali te so ekomi ke o mobali tolingana oza na mbongo tosalaka te nga bimisi mbongo bale non eza mpenza malamu te eza mpe na lipamboli te epa mobali eza malamu te yango wana mobali fo osala effort mais ntango ozwa engagement obala mais fo ozala okoka so omoni okoka te okozwa engagement mpona nini so omoni okoka te kozwa engagement nanu te bazwa mutaka engagement oyo omoni akoki balobi ke sosa melaka libanga ekoki na mongongo na ye soko moniki libanga ekoki na mongongo komela ngo te alors mibala ndenge wana moni ekoki te kosengage ozoko bala te mobali mwasi apesaka mbongo eza respecte eza mpe dignité eza mpe malamu te oza mpe na autorité te na kati ya ndako libala oui oui bamibali oyo bazolobake non o bafacture ekomi cher yango bazoliste bamiso bengo bafacture miso liste oyo ekomi cher yango bazolingo bala te non mwana mobali nyonso tu soki oza na posa kobala fo ondima engagement basalaka ni fo oluka mosala oluki mosala mpo ozwa mbongo bo soki omoni ke non bazosenga batalo ebele kobala note eza lokola apôtre Paul mais kosala masumu te évite ekobo kozwaka basheri te kozwaka bakopine te évite mpona apôtre Paul amonaka koka na ye abala na ye te na obanga nzambe ntambo na obanga nzambe mais soki omoni ke non oza mpe na mposa kobala luka mosala senga na nzambe nzambe mutu akopesa mosala akopesa mosala mpo azomona posa na yo oza na posa obala malgré bafacture ezala éleve baliste ezala éleve mais senga na nzambe okosan sortir mpo okomi na posa obala osengage ozala mosungi senga na nzambe nzambe akopesa mosala akopesa misolo mpona obala mwasi wana bondela oui bondela mais soki ozoba kaka nazeti mokolo wa kisiafa yango mpe emataka ekitaka susu te emataka kaka emataka ntango biso tobalaka tofuta ba 50 000 kwanza te
mais si que c'est 50 000 et matin comment ba dollar na mukanda mais si que mukanda comment cher kwanza kala 50 000 kwanza kala mais si que susute yango na tamu nyoso tu bandeko yo c'est la baki ça va partir et ko kitaka te ndenge mukile zo kotambula evolution makambo zali koleka l'économie ya mboka yango bezo matakaka ba liste zo matakaka yango na ndeko nanga sale effort mais baboti basala tout bakitisa pona kosungana mais bota mbe bayoka OK baboti mbe bayoka yo so kozelaka baboti mukili eza munene Afrique eza munene Angola eza munene RDC eza munene wapi Nigeria eza munene yo kozela bakitisa na problème na problème nyo se matakana ko partout bamboka oyo basenga ba liste basenga biloko mataka mais ngana moni papa na bamboka wana eza ya good cop ni papa ya capital mais soko moni ke bamboka eza na bamboka e ko bato babosani basi na bamboka problème eza côté nzamba kondike yo ko mo sa zali pambulu te panza amen so nzamba tini na mboka no ba na mboka na bamboka pena na kisasa te na Luanda te na bamboka pena pambaza mungu kuna okina wana mamalele kuna na kibokolo kuna na beo na kulifuta okay luka kwa mwasi kuna ozo mwasi ya taro malamu no nzamba tinda yo yate okosoye na santé nzamba so mna santé mais nzamba ndike kuna kende okozwa OK nzamba zwa lokumu nzamba bongi na nkembo t'encourager vraiment ba koli bazana na bandaka ba para donc na muke papa na ozotsa na muke nzamba kotsa loboko omona ngo pesala ni luka ezana ba misusu basali ndenge nini omoni so na Matthieu 7:7 abiki oya ko ulukane oya ko beta basani ba fungoli so oluki o trouver so ko se ko pesa yo amen nzamba azali papa na yo nzamba azali papa na yo azali mokonzi na yo alobike eza malamu te mobali azala ye moko yango basalaki Adam Eve musungi yo poza na musungi na yo mais pona ya pa na yo fuluka mbongo obala ye officiellement na miso ya famille aza reconnu eza pe bien pona mobali pona banani babibali mususu bazokenzela mokuse asente mwana bato azwiye azali na ndaku bazobota vandi neke pambolite esi wana eza pe libala eza libala te nzamba yebi yango te nzamba ba libala oyo eza reconnu pa ya famille tout d'abord tomoni Jacob te libala eki reconnu pa ya Laban famille ya Rachel ezali reconnu tomoni susu tango Abraham kena bala mwana na ye ezaki mwasi ezaki reconnu pa ba famille ya Rebecca ya reconnu faut des familles bayebanaki donc ils sont courageux fait na d'autres symboles OK ezaki reconnu mais yo zuka mwasi peut-être ko ba senga ba liste mbongo leki mingi na mukusika osente mona watuti na ndako ba parents bazo nyongo ningo kuna honore mwana ba onte za pe lipamboli te pona bino eza lipamboli te za pe respecter na ba parents boti le mwana mwasi za pe bien te za malamu te donc t'encourager ça là tout poza na basi mususu so alobi ata mobali simbaka mbongo mais soka yebisika mobali ke balangai mobali omona asiliki donc ba mibali wana pona malamu na bango moko ba sala yango penza basilika te basala yango eza pe bien pona bango moko nzamba za lokumu po ba miso eza basambelaka mais avandaka na mwana bato bazokufene kobo basambelaka azape musali pe baluka basali bapese pe grade oyo aza na don moko bakoyemba oyo aza na don ya koteya oyo aza soki na nini eza lipamboli te yango mama bandeko nyonso bozolanda biso boyoka bino oyo bosambelaka biso tosambelaka tobengi bana nzambe ozala moyembi ozala moteyi mosala osala na kati ya église ya nkolo corps de Christ soki oza mwana bato obala ete ozobota na ye ozovivre na ekobo eza lipamboli te yebaka ozosala mosala mpunda bana baza ngo likambo nzambe apesi mais yo oza na lipamboli te oza na lipamboli ozovivre na ekobo yango yo mobali okota te même osambela osalaka nzambe okokota te mais c'est le moment on se repentit oluka moyen tia symbole libala liboso
et bandi na famille. Na famille oui. L'église ça lipamboli. Ya, yango na bala mwana batu na famille. Tia symbole. So na pesa mukanda. Kokisa biloko basengi. Poza uza lipamboli na yo. Poma loba papa baloba za lipamboli pe pona papa baza banzamba se. Za lipamboli pona bino. Pona moi si na yo pe pona yo moko. Mo banzela bele ko fongona. Oza bloquer yo mo oza ko se bloquer. Bala mwana batu na miso ba para na ye. Azala ki zoki na barbara te. Olokota kiete na fulu. Auta pa baboti. Aza mutata na mama. Bala. Ata utata na mama bazate bandeko babokoli. Baza baboti na ye bala ye officiellement na miso ba famille honoré ye. Ona mapamboli mususu ko kito yimo ozo ko bloquer na nzela ko zango ko reconnaître mwana batu. Mama nginga basoni. Nzambe azwa lokumu penza. En tout cas basi to mibali ata mobali aza na mbongo na ye ata to mwasi pardon aza na mbongo na ye mais mobali sala to ata mwasi fiancé ozu aza na musala koleka mais mwasi mobali kutu sala to oluka musala ozwa ta mbongo okendo kobala bala mwana bato okendo bala mwasi no akoma mwasi no eza malamu po tozomona ebele conséquences moko bazokutana nango mwasi wana suka nango ka mwa discussion kaka yo kuto balanga kutu obimisa kutu ta NR oko kaka kutu ngande mutu na pesa mbongo ngakutu mutu na sala boy okuta kanga deja boye soki ndenge nini nga donc makabo ebele ya bien te donc eza pe bien pona mobali abimisa ta makasi abimisa ta makasi kote kuna ya kobala mwa bimisa mbongo pona kosala kozwa mbongo pona kobala mwasi na ye nzamba zwa lokumu papa amen nzamba kumisama nzamba kumisama na kanisi ndeko na ngai maludi Simon oki réponse na mutu no tunaki na ki fiancé pona fiancé comme libala nana préparer libala donc mutalibosa pour libala numéro 1 za mobali mwasi oza na conscience oza na makanisa malamu akosunga pe fiancé na mwa mukazi uzwa mei akosunga na kota fete akosunga oui na kota fete na kota te eska kosunga asombili pe neti veste ya papa to veste ya noko asumbi pe pa sombili na kitu mobali ezaka pe mwa fete mwa fete basangani mwasa kosunga pe biso to ya mabapa ba wala biso akomisa pe mbongo wazelo ko mususu akosunga akotana ok ça va ya mwana mais biloko nyonso basenga ko veste tata o veste ya noko o kimbundi ya mama kimbundi ya tata mwasi mobali ye moko na mbongo na yo na mbongo na poso ke mwasi boko mwasi abaksilo asomlo veste noko o tata me oza valeur ozala muke peso na noko tungamuna sombaka o basengi mobali 5000 akoki kopesa te mwasi ye moko apesi po makambo esila ka libala esalama non eza respecte eza na valeur moko te donc mobali mutu aprepara libala po akendo bala mwasi na ye mais la préparation de maman amen bauti na fiancé wa kele libala à part matériel on va le préparer comme mais solo na makambo susu mais moi ça m'a fait préparer ma prière on est aux amatés ma prière bon préparer on ma prière moi c'est une base azali charger na ba bien o ba sengi la famille mais na ba prière faut pas ensemble faut pas préparer on sur ma prière tant que ba to ba sambela ba ensemble on va bien ensemble les ba na bino financier matériel faut préparer physique spirituel pour préparer ma prière voilà elonga kozala pour les bala bondisa ngota musutu wana elonga kozala mais ça pour préparer matériel basengi bilo prière zate comment on a connu bitumbe bibi to boy non mais ça on prépare la prière nzamba bunda bino pa kolongisa bino amen nzamba kozala na bino elongo olongisa bino po botie ye amen kaka yesu kaka na centre libala kaka yesu soki yesu te donc moyen te kaka yesu vraiment ya solo nzambe na biso azwa lokumu babituna mosusu ezali papa mais lelo tozalaki na mituna oyo apres mokolo mosusu nde tokotuna lisusu mpo mobali moko lisusu mwa mobali moko so alobaki ye mpe azobanga na ye mona azalaki trop mingi mwana mwa mobali azalaki trop mingi mama na ye ntango akobala mwasi akabuli ye
na bandeko na ye donc bamisusu mpe bazobanga kobala ndenge wana mpo bamona bamikolo mosusu bakutama na makambo est ce que kozala raison mpe eza raison te mama azalaki na mobali non mama mpe azalaki na mobali ye akozala tro mama te po soki abali akabulela mama non mama mpe azalaki na mobali na ye baboteki ndenge aboteki na mobali ye mpe fasala vie na ye taki mobali na mwasi na ye akokozala tashe kaka te na mama na ye non wana eza malamu te mobali ya ndenge wana fasenga na nzambe ntango mosu esprit eza kati wana esalaka ndenge wana esprit ya jalo elingi te mwana ake na mosika donc fo kobondela mingi kobrise esprit wana kobuka balie wana eza malamu te na nzela priere mwa mobali ya kokangwa mosika mama na nzela priere ok soko bamisusu nde bazozwa raison moto azoyemba ngo amoni kalobi mpo na bango eza nango balien ya famille na bango abali mpe akabwani na ye mosusu mpe susu donc bazoyemba ngo keza ndenge na bango est ce que eza normal mabe ekotikala mabe bapuyaka ngo te mabe ekotikala mabe yesu kristu ntango ayaki asepelaki na mabe te atemelaki mabe mpo ebeza mabe alingaki bolamu moto nyonso yango wana ezali 61 alobi ke ayi kokangola bakangami oyo baki na castivité kokangola bango bakufi misi bamona bato bazalaki lie bazala de lie yango yesu kristu alaki donc ekoclaire misala molili yango wana tokopuye mabe te mabe ekotikala mabe te soki oyo eza ndenge na bino mabala ekufaka befandaka te esimbaka te eza ndenge ya famille na biso non bima na babiloko wana eza ndenge ya famille te eza mabe fo koprie obrise balie wana ya kofiance ofandaka na mobali te fiance kofukufa eza malamu te eza mabe mingi bondela nzambe akosunga obima na makambo wana ok bondela nzambe azwa lokumu en tout cas bazwaka engagement tozwi otiki okizwa susu non kifiance ezalaka moko yaka mibale tioko mibale misate fo bokotala makambo wana malamu otala na miso ya molimo na miso ya nzoto te eza malamu te mpo nzambe apesaka moto mabe te nzambe ntango apesi yo mwasi eza bonheur bonheur ebandaka na kifiance ebandaka te ke na kati ya libala ebandaka na kifiance nzambe apesa ntango osengi non papa nakomi pre nalingi te nazalanga moko nzambe abongiselo bonheur ezali fiance wana mwasi wana okoma mwasi na libala ntango apesi yo eza mpona bonheur na pataki fiance kino okoma nieva libala ezomona eza bonheur yango wana nzambe apesaka mabe te ya solo nzambe azwa lokumu papa amen merci mpona baréponse en tout cas na mituna oyo bandeko batunaki merci nzambe apambola bandeko mpo mituna oyo ekosunga lisusu bandeko ebele ekosunga merci mituna nyonso papa simo atunaka biso en tout cas eyaka esunga mpe bandeko ebele merci ntango nyonso to aza bienvenu mpona kotuna mituna oyo ekosunga biso nyonso bandeko nyonso bolanda biso motuna bohésite te amen bokomela biso na ata na facebook na nefu l'esprit tokomona mituna na bino bibokoma na facebook mameni sita mituna bakotuna tokomona yango même kata na youtube so bokomi tokomona mituna na bino na lisunge molimo santo nzambe akopesa eyano mpona biso toza na biso limité me nzambe mutapesaka mayele bwana ya kopesa beyano wana amen nzambe azwa lokumu eza na biso batunaka pardon batunaka mbala moko ndeko atuni mpo azwa réponse mbala moko eza na biso batunaka mpona babininga mosusu bapambolama na yango mpona tozonga lisusu na mituna wana mpo misusu bapambola yango merci papa wana tobondeli tozongisi matondi amen bondeli merci topesi yo lokumu nzambe malamu nzambe na nguya yo mto osangisi biso na ntango tozalaki nango na présence na yo mpona kokabula sango malamu na mituna bandeko batunaki biso concernant préparation ya libala kolo merci biso tozalaki na mayele te na bwania te mais molimo santo mosumi malamu apesi biso mayele bwana ya kolimbola mituna wana nkotopesi yo lokumu nkembo masolo zongo na mboko na pambola bandeko nyonso kolanda biso bazala bene sunga bandeko baza na difficulté
ya kobala nkolo pesa bango misala pesa bango misolo nzambe na kombo na Kristo o baza na fiançailles teka ta fiançailles bango nzambe kende liboso molimo santo convaincre moko na moko bango balimi batela nzambe batama na bango nzambe o baza na ba incompréhension tindi molimo santo alongola incompréhension kati na mitema na bango nkolo mongona satana za place tena fiançailles na bango papa to pambo to kumbisio o bazali prêt pour na ko préparer mariage bango continuer ko pambusa na église pambola bango nzambe mariage bango bunda bituma nyonso o mungu na satana olinga bunza bango baza balongi na kombo na Yesu Kristo papa to pambo to kumbisio pona ozala kina biso au début jusqu'à la fin au nom de Jésus. Alléluia. Nzambe na biso azwa lokumu topesi courage na bango bazo préparer mariage nzambe aza elongo bo prier loboko ya nzambe kozala bokende liboso bososoli bakanda te mwasi kosilika te mobali mpe kosilika te soki likambo eza de côté mpona kati wana mpe nani ope moko ezalaka famille mobali famille ya mobali ezalaka mwa matata moko boye toyebi toza baafricain bafamille mosusu ezalaka matata bafamille mosusu esika mama na papa bakokopuye bakotia na priere bakokopuye mpo bomoko ezala mona papa na mama bango kutu liboso motu kuna matata tata leki noko donki kote kuna mona matata mais ntango bino bososoli yango ntango mosusu boyebi nzambe soki boyebi nzambe to boyebi nzambe te botia kaka yesu kaka na esika bino ntango bozobondela bacontamination na bango ya bakanda ezwa bino te ezwa bino te bino bosilika te bino botala kaka na priere ntango bozotala kaka na priere bozobondela nzambe nzambe kosunga bango nyonso tu bakocomprendre bokoleka etape wana surtout soki eza libala nzambe kobundisama ezalaka mais bino nzambe soki boza na bomoko botie kanda te esika na nzela bapriere nzambe akosunga elonga ezali moko azala te akotela famille na ye ongo wana kuna akoteli tata na mama na ye na bandeko na ye wana kuna mpe susu akoteli bande te donki kuna ntango bazopotana na kanda na bango bino bozala nkanda te bomoko ezala esengo ezala kimi ezala priere ezala nzambe akosimba kaka mitema ya bato wana ya baboti wana nzambe akosimba mpo baboti bango mpe bakite bazala bango moko yo mpe kanisa yo mpe fale okite donk boyokana bolanda te po eza na bamisusu bamonake balandi confusion ya baparent omona moto avandi ke mwana biso aza kitoko akobala na ye omona moto avandi ntango akovanda nzambe abongisila ye wana sikoyo ntango akoti sikoyo na conflit wana omona ndeko atikali ye moko ntango ndeko atikali ye moko moye mpe abala eza te moya bala mpe eza te mona moto arata komorekete nsima merci wana ciao ngwala bino mabala malamu bobala bozwa mbongo ya bonane totombe bino babendisi mabala bopambulama bokende liboso ya malamu bonane ezala mbula ebasikisi babala nyonso to bazolongisa mabala bango na kombo na yesu elonga ameni bonane La paix, la patience, la bonté.